voix du peuple, oh, c'est bien, oh. Chérie, tu sais quoi? Ouais, bébé. Une vie sans toi ne vaut pas la peine d'être vécue. Waouh. Tu es l'artisan de mon bonheur. Je t'aime. Tu es la mer que je m'irai naviguer tous les jours de ma vie. Et sache... Allô? Allô, chérie? Allô? Oui, madame. Allô? S'il vous plaît. Allô? Tu es très belle, madame. Merci. Réponds ta femme au téléphone. Non, madame. Allô? Ce n'est pas ma femme. C'est ma sœur. Ah bon? C'est pas la peine d'être infidèle. Si tu veux que ta femme devienne comme moi, un seul secret. Dulcie Cosmétique. Dulcie quoi? Dulcie Cosmétique. Dulcie Cosmétique, leader de produits 100% naturels. Dulcie crème pour le visage, enrichi au collagène. Pour l'utiliser, il faut appliquer toute la gamme. C'est laver avec le gel de douche et le savon. Après le bain, appliquez la crème dans le corps et surtout dans les parties affectées. Dulcie crème pour le visage, enrichi au collagène. Anti-âge, améliore l'élasticité de la peau, lutte contre le ride et autres effets du vieillissement. Voici les résultats après 2 semaines. Dulcie, crème pour le visage. C'est ma femme, hein? Je sais que c'est ta femme. Donc, maman là-bas. Messieurs. Oui. C'est ma femme, hein? Oh. Donc, maman là-bas. Oh. Chérie, tu sais que tu es belle. Merci, Dulcie Cosmétique. Enrichi au collagène. Pour avoir un bon teint comme moi, Karine Pala, un seul secret. C'est Dulcie Cosmétique. Dulcie Cosmétique en vente partout en RDC. Dulcie est une gamme cosmétique afin que l'humanité entière en tire profit. Dulcie. Abemona nyonso. Yo moto swingo lu ya koyoka nzembo yo 2018 epesa melio rite tambwe swa josu luwasu neliana luwasu moya dominela yesu simbanga jesi simbanga nkolo e simbanga papa simbanga jova Ngana kweyate, papa ngana kweyate. Banguna basangani liboke po babomanga. Obali ya kimanga ina botaka te Munganga alobinga na kobonga te Anoko bafandelinga na kobala te Simbanga papa, simbanga jova Simbanga kolo e, simbanga yaya Ngana kweyate, papa ngana kweyate. Banguna basangani liboke po babomanga. Baninga bazobalanga na zobala te Baninga
babotanga na zobota te baninga bazobikanga na zobika te babela Yesu babela Yesu babela Yesu babela Yesu babela Yesu bakoma na mbongo babela Yesu babela Yesu bazwa mikanda babela Yesu ale tango bakomi na mbongo bazini kanda bakimi Yesu yo bawangani Yesu yo Luc 17 11 à 19 banimi entere okotikala na sonie babela Yesu babela Yesu babela Yesu babela Yesu kaka moko nde moto azongaki alingaka bao bazongelaka ye babela Yesu babota mapasa babela Yesu aletango bazwi nyonso bakoti mapasa bakimi Yesu yo bawangani Yesu yo oyo bazongelaka ye ekokomi bato ya maba ye eboyaki netere kotekala na soni ye azali bolingo alingaka oyo bayaka epana ye kumama na yo nzambe ya paster Jires Ngandu église des soleils de gloire ale kala mingi te kala mingi te kala mingi te kala mingi te koko kanga ya na zakala bando kinyoso bombesana kolia bato descendre olio te évangile te yimbongwe tobo bandimi batongaka basali ya nzambe paster Augustin Mbona nzambe amona yo na bolingo oza grande mabota Jani Luwasu aboya epana nkolo aza malamu atsoka mbeli Luc 8 17 ebisi biso o nyonso ya mabe ya molili ekobima na pwasa kala mingi te frere boyaka koshinda basere na kati eglize bakaba nyonso bokoma na bino basali ya nzambe boyi baprofete bapakolaka basere mafute Isaac Luwasu nzambe akofuta yo na drum obeteli ye bilengi na kati na nkolo kobinela Yesu elengi na kati na nkolo kozala mwana elengi na kati na nkolo kosalela Yesu elengi na kati na nkolo kobinela Yesu elengi na kati na nkolo yo ndego yaga yo ndego yaga Lorine Okongo yo ndego yaga Narite Kupa yo ndego yaga Mapela Jimbongo papa mama boya bakoko boya topina bilengi eza elengi komona bakoko lokola nisuka mona bakoko oyo ekomi ntango ya famille Luwasu bilengi na kati na nkolo okoma koko elengi na kati na nkolo yo leko yaka otie Luwasu tombola bendele tokota na 2018 avec gloire tobandela papa ngai na banda koyemba obanda koyemba isa mabete kuyembela nzambe mwana na te papa miziki ote miziki wana miziki nini lisusu kasi miziki obaliaka bato te
o bazala ke bele wana balia bato misika butu ya mboto o balia na bango na bango te vienga Dios mwana nzamba alobaka bongo te to benda bango kati na kolo poso ki moko abongwani na lole eza feti to benda bango na kati na kolo eza bien petit loko bimisi bango na mkwasa ale soko na benda bango di benda bakuluna bakoma kosalela nzambe tote ya banganga bakoma mpe kosalela nzambe tosengi bakristu batika badoktrine na pamba ndeko benda Mama Pasteur Kaiba Geneviève de l'église de Metepe na Ngiringiri Zamba pambola yo